Esprit tout cette puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutu abanga iloko te. Elombe tout c'est puissant. Oh tout c'est puissant. Tout c'est puissant. Elombe tout c'est puissant. Elombe tout c'est puissant. Jamais tout c'est puissant. Oh tout c'est puissant. Papa Charles Ninoba. Moi j'ai expliqué la vision du carreau plus puissant. Et toi, Amen. On a apprécié une minute de silence. Pour le pardon, le besoin ensemble. Ce qui, l'esprit de mon témoignage, les alliés, qu'on reconnaître fortement le banaï pardon, afin que vous se retrouvez dans le quartier de Bato Oyo, yé à Koyamba Lelo, dans le Sambo Nabiso. Artikelio une minute en silence, au sol ensemble. Esprit tout cet puissant, maître vivant de ce grand temps de vengeance, Esprit tout cet puissant, notre force, notre souffle de vie, Esprit Saint tout cet puissant, notre lumière, notre guide, notre orientation, notre espoir, notre anti-maladie, notre anti-complication, notre anti-poison, Esprit vivant tout cet puissant, le dernier mot de notre vie, Esprit bon, Esprit victoire, Esprit solution de notre vie, merci. Merci et encore merci. Merci, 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 merci. Pambate, on dit les sous, besoin c'est la biso, tongo moi. Otomona toyoka pe totambola. C'est pourquoi on recommandait avec force na oyo akopema akumisayo. Na oyo ayebio akumisayo. Nous faisons partie ya ba oyo ba yebio yango to komisio to tombolio to lobinayo merci to lobinayo incomparable to lobinayo ton amour dira toujours. Natiki notre temps oyo tokozwa misika oyo na maboko na yo misika na biso banguya ezali ya yo te la puissance ya distraction na témoin nyonso ya distraction bazala mosika réunion spirituelle ya lelo ezala guidée par la puissance du Saint-Esprit na zingi esika oyo na moto na yo na loboko na yo ya océan pe na mopepe na yo ya bosembo pe ya bosantu tobondeli pe tolobi amen. Amen. Toloba amen. Amen. Tobetela esprit maboko amen. Nzambe na biso apambola bino azwa lokumu apateli biso na prière na biso tosalaki botoboto. Je pense
résultat ya bapriere wana oza nango pe okomona yango. Loba amen. Amen. Ekozala lisusu ndenge wana na kati pe ya semaine oyo, mardi, mercredi, jeudi ekozala na priere na butu ndenge esprit asenginga kaka tokobondela lisusu butu ndenge ezalaki semaine eleki. Nzambe atelema asalela biso. Nazali kopartage na biso na kati ya réunion ya molimo oyo si celui qui ne combat pas n'a pas droit à la victoire. Oyo akobunda te azela pe elonga te. Oyo akobunda te azela elonga te. Est-ce que la ningai? Amen. Toye na kati ya mokili oyo, toya na mokili oyo, toya na kati ya bitumba, tobotama na kati ya nini? Ya bitumba. Tozokola na kati ya bitumba, tozobika, tozolonga na kati ya nini? Ya bitumba. Tokosilisa yango pe na kati ya nini? Ya bitumba. Amen. Amen. Soki totali lolenge Nzambe arekomanda mwasi abota mwana, bokomona ke ezali moto nyonso abotamaka na kati ya nini? Ya bitumba, ya minyoko, ya pasi. Moto nyonso detina omonaka mwana ntango azobotama azali kolela, cri ya kolela wana ezalaka toujours bakese exetile. Cri ya kolela ya mwana ezalaka langage, ezalaka maloba. Makambo nini mwana monaka, makambo nini mwana ayokaka. Bokokuta bana mosusu abotami na césarien, ezosenga soit mama akufa soit ye akufa. Koyoka mwana mosusu abaluki, mutu ekomi boye, makolo ekomi boye, akati akomi na position soki nini bobengaka bino baninga. Mwana complication po abima. Kokuta mwana mosusu azobotama na mokolo oyo guerre ezokota na kote na bango, na village na bango, guerre. Mama wana azobota, awuti kobota abandi kokima ni guerre. Mwana oyo aye na kati ya nini? Ya bitumba. Okokuta mosusu mwa oyo kaka mama alingi abota balongoli papa na mosala, kaka na mwa oyo mwana alingi asala ni abota pasi koti, bazobenga na bango na ndako ya kofutela. Naza ko expliquer kotalisa bino que nous sommes venus dans un monde ya guerre, ya bitumba. Celui qui ne combat pas avant d'atekenga nazo de la vie, victoire. Amen. Amen. Sengeli vengeance comme message à troisième temps, message à Makas a expliqué bato biloko. Parce que l'Église a expliqué que biso kaka que soki ndimeli Yesu makamio se komi bien. Amen. Or Christ lui-même a traversé ba combat. Et azoyebisa ba mama ya Jérusalem, bolela pona ngai te, bolela pona bino na bana na bino. Comment Christ azotikela bato kolela? Ce qui aussi la loi de Moïse bande tina su okokuta kaka nini? Bitumba. Okokuta bitumba. Ils te feront la guerre, ils ne te vaincront pas. Ezalaka mili kito bitumba.
Toute arme forgée contre toi sera nulle sans effet. Ezalaka feti to bitumba. Bitumba. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur toute puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Ezalaka kokula to bitumba. Bitumba. Amen. Mokili biso toye azali kaka na ngambo mibale. Tant que ngambo mibale wana Nzambe ya kokanga yango nano te, alors tokovivre kaka monde ya nini ya bakomba. Nde bomoni mwana botami lelo bitumbe bandiye. Mwana aza na kati ya libumu bitumbe bandiye na kati ya libumu. Bazobetela biso lisolo ya Marie. Ye na zebi, mwasi na zebi. Dragon aye kozela. Mokolo azobota po alia kaka mwana. Les dragons c'est qui? Les sorciers, les magiciens, les sanguinaires, les assassins, les hommes politiques, les hommes de la religion, battus à modèle, les ennemis, les mercenaires. Amen. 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 Mon côté ayana mokili. Baye sabino ke mwana na ngai abotami bien, akoli bien, akutani ne lokote, ti lelo akomi lokuta. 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 Alors, je voulais vous dire par rapport à la révélation de ce jour où l'Esprit a été révélé, nous devons nous préparer à la guerre finale. Bitumba yasu yasuka. Amen. Congo, bana na Nzambe va se préparer na une guerre finale. Bitumba yasuka. Bitumba oyo epesaka bato valeur ememaka bato na délivrance. Moto na toza na bitumba ya modèle na modèle. Toza na bitumba ya ndenge na ndenge. Et surtout biso bato tolobi tondimi tomoni tobengami bana ya nani ya Nzambe tomeminga. Il faut boyeba eloko. Pour na nini tomeminga? Parce que Satan abebisi ndambo ya bato mosusu. Moto bapesi bango kindoki, bapesi bango bakisi, babomi bato basi bamoni makila ya nani ya bato. Ba perdre alliance na relation ya kitoko o bango bazalaki nango na nani na Nzambe. Alors yo oyo umoni makila te, umsimbi mulili wana te, alors mulili elobi comment ngana sina komi mwindu bo comprendre ya l'opposé hein. Ngana sina komi mwindu, ngana sina baby, yesi ko azo garder lumière na ye pona nini tikana influencer kaka yepe. C'est pourquoi monaka bato basalaka politique eloko liboso soki ozalaki na camp oyo babengaka opposant ebandi kofinga pouvoir. Soki pouvoir ebendi yo eloko liboso il faut basimbisa yo touche. Hein? Il faut agir d'abord ndenge bango bagisaki po bakanga yo monoko enfin que basakana na yo ndenge babetaka ballon na terrain. C'est ce que veut et cherche le diable. Alléluia. Bandeko kozanga kosimba kisi, kozanga komona kindoki eza motuya. Oyoki ngai? Ezali motuya, eza très important na bomo ya muntu. Soki babebisi yo
okosentir que okomi esclave, okosentir que nzoto na yo eza lisusu ya yo te. Posa kozala na posa anasambela anasala boye anasala boye, mais ba puissance contraire wana ezo ya kofaire fatiguer yo, ya kofaire décourager yo, ko désorienter yo. C'est pourquoi soki nzambe asali yo ngolo baninga babebi bazwi bakisi basali boye babebisi bango eke yo po vivre pe na kati ya mabele ya mabe, mais babebisi yo te, il faut lobaka na nzambe merci. Amen. Soki bandoki bazali sincere bakoyebisaka biso pe bino ke ndeko na ngai bino bato bobebi te boza bien, boza bien. Ndeko bato babeba baza tranquille te, balalaka te. Bato bamona makila bato bazalaka tranquille te, balalaka pe te. Yango omoni bato bamona makila bato donc bakoma kaka molimo koboma kaka elati bango. So yoki moindre mouvement awamona kaloka balemba boma ye ndenge ye abomaka. Ye mouvement nyonso ata nzinzi asali wing fatala nzinzi abeti masasi ngungi wung fatala ngungi asali bo, parce que esprit asi amona makila ya motu, esprit esi ebeba. Amen. Alors bandeko, il faut obonda bitumba pour l'homme. Vous allez par recommandation. Il faut tambola nanza. Il ne faut pas otike loko moko e abokabola yo nanza. Jamais. Amen. Dans le bija, jamais. Grâce au baki en la Paul. Rien ne nous séparera de l'amour de Dieu. Et à la richesse, et à la profondeur, et à l'auteur, et à la passe, et à la mignon, et à la masoum, et à la nzala, et à la colia, et le côté. Et le côté, et kabola yo nabolingwana yanza ato zangi. Lukingai. Ata ba porte oyo ebando sopelo ba bénédiction nyonso ekangami kotika nzambe te. Po mutu afongolelaki yo ba porte wana ye soki pe a permettre ekangami ayebi porte nini akosala nini akofongolela. E mutu nyonso oyo akontribuaka na vie ya mwana na nzambe, na vie ya mosali na nzambe, na evre ya nzambe, mutu wana akomaka na kati ya cercle ya protection ya nzambe. Pasteur abondela pona ye, abondela pona ye te. Mutu wana na vie na ye na libota na ye bakotaka na kati ya cercle ya protection ya nani? Ya nzambe. Nzambe akanisaka bango kaka. Nzambe abondelaka bango kaka. Amen. Na teya kibino semaine nyonso eleki wana sur la foi. Nayebisaki bino ke mwana moko te ya vengeance atia doute na motema na ye. Po ngai messager ya vengeance na kati na ngai ata doute ndambo eza te. Eza te. Amen. Oui, parce qu'on s'est présenté pe kasouci ekoleka pe kolela pe ko se présenter au passe motazo bela mama ya miso yi mena tia doute kati na nga ke nzambe akosala te, nzambe aza te, nzambe azomona te. Aucun jour ya mona ipsaki bino ba mokili kite mata moto moko te aza na makoki ya kosilisa Kongo, ya koboma makongole asilisa bango aza te. Amen. Kotambolaka te na motu na yo ozotiake kindokine kuna ekosalanga bo eza te. Ndoki ya makasi akangola mboko, nganga ya makasi akangola mboko. Makasi ne na nzoto na yo. Alors toujours partager na bino Apocalypse. Celui qui ne combat pas
n'a pas droit à la victoire. Jamais. Jamais. Celui qui ne travaille pas n'a pas droit à ça, à salaire. Non. Apocalypse 13. Ceux qui ont talima commis bande tiso, bitumana bitum. Jardin d'Éden, oyo nzambe asala jardin d'Éden otoyo kakawa. Ezali jardin ya nini? Ya bitum. Nzambe asali jardin yepsi mutu ke na kati ya jardin banda ko cultiver yango, bongisa yango, lona yango, bon ko cultiver ko balsa mabele. Ezalaka fete to bitum. Bitum. Amen. Amen. Bitum. Na kati ya jardin bitumba yeli bango. Yesu kape wana te tango esprit ya créateur yi asili sape wana te abandi ko modire lisoso batango malédiction za kani bitumba yo mwasi lokolo sali boye okobota na pasi okomona boye yo na nyoka moye boyoka naka ezati yo nyoka lokolo sali boye na privé yo makolo okotambola kana libu na libu na pesi makolo libu yo mutwe lokolo sali boye koliame comme ya bitu boye bisanga esika ni bitu bezalite siko bino boko vanda ote biso to mboke ko bonga automatiquement mboke ko bonga na yawe sala mboke ko bonga na yawe sala na yo Alléluia. Amen. Mon colonité te représenter ensemble que Seigneur merci. Yo salaki bisope to sali. Yo bondaki bisope to bondi. Yo longaki bisope to longi. Zaya yo loko. Mon colonie. Donc, les lokola, papa boti yo okoli, okomi 18 ans, 19 ans, papa comme okolo, ozela ya ketoke lo mai, ozela ya sokolelo bilamba, ozela ya lambela yo fufu. Oye bele asi asali banda bo mwana ti lelo, asali, ezo sali lo te. Amen. Amen. Papa nyonso, mama nyonso, azela katango azali kokola, amona mwana na ye, akomi kosala ya kolika, oyo ye, abande kosala ya malama. De même Nzambe. Nzambe lelo, azo sepela na asiatique, Nzambe lelo, azo sepela na européen, azo sepela na américain, parce que ceux qui ont besoin, il y a un pepo, bazo kota na pepo, ceux qui ont besoin, il y a communication, bango moko, atteindre niveau ya bato. Amen. Batende niveau ya nini ya bato. Bazui kintoki na bango, bakomisi yango moi. Bazui mayele na bango ebomba naki, babimisi yango na moi na poisse. Ebimi. Babimisi yango na poisse. Amen. Puis j'ai vu monter de la mer une bête qui avait 10 cornes et 7 têtes, et sur ses cornes 10 diadèmes, et sur ses têtes des noms de blasphèmes. Namoni azali kobima na mai, azali komata nyama moko oyo azalaki na maseke boni 10 na lingala bobenga 10 zone. Azalaki na maseke zone. Amen. Maseke linga kolakisa nini? Pouvoir. Boyoki? Pouvoir. Na angle ya bato oyo ya molili ezali pouvoir, ezali kota ezali bisimba ezali ba degré ya molili, ba démon oyo bazana ngo sika bazotia espoir na bango. Et balobi ke na kati ya 10 cornes. Donc il avait 10 cornes et il avait combien de têtes? 7 têtes. Et sur ces cornes, 10 diadèmes. Et sur ces diadèmes, des noms de blasphèmes. Hein? Il a 7 têtes. 7 têtes signifie quoi? C'est-à-dire que les ténèbres qui veulent se comparer à l'esprit créateur. Parce que créature a souvent 6. Créateur a l'état 6 à comment? Na 7.
Maintenant, créature a débordé. Alors, je me compare à qui? À Dieu. Donc, par rapport à espoir, il y a misalani à mon lili, à mon kengaya wananzabe, tokokani. Ndebomona kaba pouvoir ya mokili. Et kokiko débordé. Et quand tu une église, et pensi hôtel église, et bomi mosali, et sali boye, c'est-à-dire, balobi biso to atteindre niveau ya nani, ya nzambe, donc toko beta nzambe masasi, akosala biso keloko te, c'est cet orgueil. Apocalypse 13, la bête qui monte de la mer. Amen. Bazui bakisi ya mai. Basololi na basirene, na babilima, bazui bakisi ya mai, bazobima na se na mai, balui biso tokoki, tokoka na nzambe, tokoki kosopoze na mibeko na nzambe, na badiscipline ya nzambe, biso na ye tosaleni, tokokani. Wana nkolo, afana kiti ya bokonzi, azoseka bango. Amen. Po ba bouton nyos, azana. Et ça, le cola, africain, na minute. Tant que bazali na esprit, Europe, Amérique, na Asie, kati na bango. Tant que bazali na invention, Europe, Asie, Amérique, kati na bango. C'est-à-dire, manduki ba obundela, ya baninga, bapaya. Et technologie bazana ya bapaya. Bakita ba matata ba déclarer guerre na bapaya bakolonga bango te. Boyoki ngai? C'est pourquoi, pour votre information, ata bomoni moi pouvoir moko na Afrique edenda que naza makasi nasina gagner Paris, nasina na corrompre ba français, ba belge, ba américain, bazana eloko kolobe pa na ngate na kosala autant des années lokuta maître na ye kaka ye wana oya chaki ye pe moto akosala ni akolongola ye manduki azobunda nango ya bango mutuka otambola nango ya bango avion azomata ya bango bakosalela yo télécommande na musika yo koti na motoka na bango babloke yo na kati bakateli yo moto na kati baza na télécommande parce que nyonso otambola ya banani ya bango. Me mboka oyo koki kotia monoko na mboka mosusu ezali mboka oyo bino bosali ye pe asali. Bosali avion ekobeta bashiti likolo bino bosali avion ya koleka soki ya bino ebeti shit akangi ya bino nde batoni bakoma bato ba mystique. Amen. Eza lokola message ya loi, message ya grâce, eza na makoki ya kobanga message ya vengeance. Message ya vengeance eza mystique parce que bango bao dépendre kaka na biso te. Bazo expliquer grâce na loi bazo pesa dimension na bango ya wapi ya likolo. Donc message ya vengeance eza mystique, eza na ba discipline nango très mystique. Mais protestant est-ce que kocha monoko na grâce ocha ndingeni po ya zana kati ya grâce est-ce que réveil akocha monoko na religion ya christianisme ndingeni ya zana kati ya religion est-ce que réveil protestant kimbangis akocha monoko na Rome ocha ndingeni po yo moko ozana kati ya vision ya wapi ya Rome. Est-ce que vous comprenez? Donc ce qui signifie que bah théâtre il y a ba grande puissance likolo il y a ba mboka faible et Afrique basali kosakana na bango. C'est pourquoi boyoki l'esprit a prophétisé pour dire Congo tout puissant. Ça signifie que un Congo oyo akozala libre. Amen. A qu'on négocie na mboka mosusu mais akozala libre. Moto akosakana na ye akozala te. Moto akojouer ye akozala te. Moto akodicter ye akozala te. Donc soki Congo tout puissant ezali koya, c'est-à-dire Congo oyo tozalaki nango eza Congo faible. Elakisaka
Congo faible okomona bato oyo babengi ba pouvoir bakozala mbongo ebele bakozala bango bien peuple akozala na eloko te nzala crise ekozala insécurité ekozala c'est ça la faiblesse. Amen. Alors nyama wana amati na maseke na ye na moto na ye ache biloko akomi afingi nzambe. La bête qui monte de la mer. Moto akeko zabakisi ya baindien ya balibanais ya banoir ya Asie ya wapi ya cultiste bakoti na secte ya modèle na modèle alors ayeko bima alibenga ya wana komi nzambe oya komeka na koboma ye. Ah, amen. Total. La bête que j'ai vue était semblable à un léopard. Oh! Ma chef coutumier, il y a Congo, Mingi, il y a Afrique, bango pe batambola na puissance, il y a léopard. Or, léopard, na angle spirituel, a représenté plus pouvoir, il y a Satan. Hein? Alors, la bête que j'ai vue, qui montait de la mer, bamona qui a kokani nana, Nangoi na léopard. Amen. Siko boyoka. Iye bête. Iye abebenga minzambe. Mais déjà lola, ils en ont contrôlé. Baomo nesika uti, baomo nesika bimi, bazomo na déjà pensé na ye, lo lenge ya mino na ye, mosala kosala. Léopard, ye vi na ye, makila. Pour apema makila, pour azala na santé makila, pour abaloka makila. Nazotala na documentaire moko na kati ya parc moko bacha ba tigre, ba léopard, ba lion. Alors bato wana bankolo parc ba dessiner antilope, ba dessiner te mais ba fabriquer antilope na argile. Hein? Ba fabriquer antilope na argile kitoko. Donc yaya ce que zana miso komona te ko bengango antilope. Ba fabriquer ba kena kati ya parc bache. Ba fabriquer so bandeke. Hein? Bandeke o ya zamba, bandeke ne ba pigeon ya zamba. Ba ke bache yango mo singa pigeon ngo ezo diembela mais ya argile. Alors bake kuna bafongoli léopard, bafongoli na mwanda kuna azalaki abimi nzala liaki te. Léopard ye wana akoti na park azokete ake amoni ndeke ya fabriquer ya fabrication locale artificielle ndeke azosala boye na se. Léopard lokola molimo na ye molimo makila discernement ezalaka lisodi. Vous me comprenez? Soki okoti na politique ya makila okomona kaka ngana kolonga leso na bokonzi te. Mayele ya ko réfléchir que avanga Mobutu azalaki, avanga Bagbo azalaki, avanga Kadhafi azalaki, avanga Saddam Hussein azalaki, tala ba pays nyonso bato babengama ba dictateur. Lelo peut-être bokotuna epongo ba George Bush bakufa ngate pona ni George Bush atika bokonzi na pe na pe. Sarkozy oya lolendo wana atika bokonzi na pe na pete. Otala ba dictateur nyonso babeta tolo na mokili. Ce que la bango mabe. C'est pourquoi mon conjoint qui se concentre na makila na posa ya bokonzi aolanda sukali na suka na wazo wakani diabète. Amen. C'est-à-dire il ne contrôle plus. Aozo wakam akomika lokola omoni omonde balobaka mboa soki a virage. Nkolo na yepe aswakaye. Mwana na yepe aswakaye. Mwana ya mokolo na ye aswakaye. Donc les sorciers sont devenus comme ça. Léopard lokola posa na ye eza makila, tigre makila, nzala soki ezwi azali so na contrôle te. Nzoka ndeko oyo azomona ndeke te, antilope azomona antilope te, eza nini ekeko ya antilope. Mais lokola ye vision ebisila ye
mokanda wana abimaki ya nzala akangi ndeke ndeke apukani azotala abalusa atala ebela te naliaka biloko me ezalaka na makila eke elingi koloba nini mokolo mosusu bamercenaire bapoliticien bakoluka makila ya congolais bakomona yango alors bamesana kovivre na makila ntango makila akomele kozala te bakobika to bakokufa tokobetela nkolo moko amen kana motu na yo ke oyo abondisaka yo mokolo mosusu akozala na makoki ya kobondisa yo te leopara ye asimbi alobi nga lelo nzala oyo nyonso ezosila na nzoto ya ndeke asala bo ebukani mabele abalusa bo babele naomona olembola lolemo asala bo azoluka eloko eza te amoni lisusu kuna ekeko ya ntilo mbangwa modelo wana croyant azokende kolia lokuta akolia te eloko nyonso eza na ebandeli nani na suka soki makambo ekomi na suka esili amen c'est pourquoi nazoyosa bandeko nakovanda yoka naolanda video moko basali base moko ya bamilitaire na Brazzaville, basali base moko ya bamilitaire na Bandundu, base moko ya bamilitaire na Kasai, base moko ya bamilitaire na Bakongo, moko eza na Kinshasa. Base préparer kaka ndenge bako déclencher guerre pour baboma ba Congolais. Alléluia. Amen. Tango na sisi kolanda ngo na bandiko seka na bandiko denda na zui force na toni question. Tango Kadhafi atiki bokonzi azalaki na armée to azalaki na ngote tango babeti masasi azalaki na bagarde to azalaki na bagarde tous les plans de l'homme eza poussière devant les plans de Dieu. Amen. Bande ko ennemi akokota tina 2 mètres na yo nzamba paralysé. Vous me comprenez? Amen. Moi na vengeance ato yoki lokito ndenge nini yebisa moto wana ke lokito anzambe leki lokito abato. Ata ukomi na suka ndenge nini ko se laisser te. Lobata na minute ya suka lombe oyo akosala ni akotela. Amen. Amen. Bazani tango Mobutu akimi mboko oyo azali na babase te na Kenge base na Kisangani azali na basoda te na Est bazalaki te na Katanga bazalaki te, mais il est tombé. Il est tombé. C'était quand le temps de Dieu sonne ma base nyonso wana donc bakomaka confondi. C'est pourquoi Nkola révélange eloko moko alobi moto nyonso abenga ngonguna ya Congo soki azokota botika ya sala ni akota na beta bino masolo mibande ya liboso na kozonga ndeko nanga Laurent yebi l'intérieur nyoka aliaka rigorodo abomaka rigorodo soki rigorodo amoni nyoka kimaka mazana mbanga kokima lokola nyoka te nyoka zwaka ye mais rigorodo abomaka te nyoka boyebi yango rigorodo moko aza na mboka ne sobe. Qu'est-ce qu'il fait? Akoya aloki place moko ne sobe na nzela ndenge bato balekaka po banyoka balekaka akoya aloki place trou ezali akoti na trou wana zongi arrière. Donc rigorodo pa zo bakende toza ne sobe awa monde ya bitu bongo ndeni biso na mboka to bateke za mokila bitu. Rigorodo yebi ke ngai awa naza na risque ne sobe na kokotana na serpent okomona akoti azongi alo monoko na ye ezalaka monene okomona na bapokwale afongoli monoko ni monoko ne ekomi lokola trou oyo ya koti wana nyoka na lolendo boyebi lolendo eza na nyama te aza lolendo lokola nyoka ata batambolaka pena démarche nyoka atambolaka na eza démarche akende boye abaluka boye okomona nyoka zoya lokola nyoka aza na bavene amonaka ye eloko ekosimba ye okomona ye nyoka ye na motu na ye akotisi soki ekomi na place rigorodo abandolinga
ligorodo akangi boye soki aserré nyoka koto lolendo ekomi kaka na mokila ti akosentir ke nyoka akufi abimisi alongwe na droit. Est-ce que vous comprenez? Mais tala ligorodo boye tala nyoka pour vous dire que soki makambo ekomi na suka mayele nyonso ya bato ezalaka confondi. Mokonzi ya mayele ayoka biso alanda biso ayina biso te mais makambo tozoloba eza vérité mpona kosauve milimo. Amen. Donc nga naza makasi nga suka nga naleki Mobutu na stratégie naleki Gbagbo na stratégie yango koleka Gbagbo na Mobutu okomi kokela nini? Société nini osali ya kokela ya manduki o ya avion de chasse o ya nini pour tout ozosomba bato bazotekela yo bango mpe bato batekelaki Kadhafi bango mpe bato batekelaki Mobutu bango mpe bato batekelaki Habyarimana soki Habyarimana soki nani bango mpe bato batekelaki Pascal Lissouba. Donc ti oye wana ndenge baitilizaki yo mpona kobengana moninga ndenge mpe bakoutilize moto mosusu mpona kosala nini mpona kobengana yo ces gens-là. C'est pourquoi na message ya Congo tout puissant tokosala nyonso kosopa molimo pour que Congolais akoma na niveau ya kokela guerre ya liboso il faut tobunda tokoma kokela. Amen. Afin que soki babeti ubi toza na eloko ekoparadise ubi tobeti bango flèche nde mokili ekoki kobanga. Tala azomata. La bête que j'ai vue était semblable à un léopard. Ses pieds étaient comme ceux d'un ours. Boyoka esprit ya bakonzi ya mokili bisika bakotaka biloko bakenda kozwaka bête yango baomona lokola léopard posa ya makila me makolo na ye manzaka lokola ya nani ours mpe nyama ya nini ya makila to bête oyo aye na ndenge akosakana te comme c'est d'un ours et sa gueule comme une gueule de lion. Lion pe nyama ya makila oyo nyama modèle aza tache obi pourquoi parce que léopard aza tache hein c'est quoi que le léopard tache lingi koloba bete akoye pana yo aibimi lokola rigorodo ake kuna nyoka ake kuna abimi lokola kakunda boyebi kakunda te bino bozandi bamba komanding. Amen. Kakunda eza ngolo boliaka azalaka na babengani basende moko bale awa soki ezwi yo binta babengana na Kikongo binta. Donc basete moko basete lingala ezalaka awa bokona na ngolo te banzube moko sikoyo bête oyo azobima aza na bakulere ebele aza na position te siko oyo nyama osala ne alliance na munoko ne lokola lion, c'est-à-dire talaka munoko ya lion ka munoko ne wana ebangisaka. Amen. Sikoyo bazoloba nini yoka la gueule d'un lion. Le dragon lui donna sa puissance et son trône et une grande autorité. C'est-à-dire léopard oyo ezali pouvoir local. Dragon oyo ezali maison oyo ya koti. Tache wana ezali ba alliance oyo ya sali. Vous comprenez? Azana ba alliance. Gueule wana lokola lion eza pouvoir. Et manzaka ya ours eza nini pouvoir. Tache wana ba alliance sali alibinga na négocier na mboka boy. Nga Brazza na zawa na négocier na Congo, na négocier na Côte d'Ivoire. Donc tache wana donc ba alliance ya sali, ba maison à côté,
akoti na Rose Croix, akoti na franc-maçonnerie, akoti na kral, abimi na réveil, na catholique bamona kaye, na protestant, na salaboy, donc azomi mona kaka ye. Amen. Dragon de les démons là, maître na bango, prince na bango, oya assuré ye ke ngai dragon suka, bakoka kangai te. Nde azui adendi alobi ngai awa, mutu akomeka nga azate, nga naza na politiki ya makasi, na dribble mokili, na sambwisi mokili, bakomona, na komi moto na mbongo, na sali ba alliance bakokoka ngai te. On ne se moque pas de qui? De Dieu. Seule vraie alliance où Yeshua kate au basala ke longo na alliance ya bato na mokili za la tour de Babel na suka kake panzana na suka kake sala gani ekoyaka léopard mbangu na antilope yekeko azokanza antilope normal akangi ya betine shit amoni yekeko ipanzana baninga ni bayi abalusabo yekeko akendebo mutu ekatani azwi mutu wana asimbi azusa eloko kolia lisusu esa. Est-ce que bondimi ke ba koti na zone ya nzala nyonso basi bale bakolia lisusu gu ya malolenga makila nyonso basi bayoki bakoyoka lisusu gu ya makila nde natunaki wabi makasi banganga nde natunaki wabi makasi ya bachef koti nde natunaki wabi makasi ya baprofesseur ya bauniversité nde natunaki wabi makasi ya bami ya bamilitaire nde natunaki wabi makasi ya bareligie. Amen. Bachaka tembe na nzambe te mwana vengeance nzambe eshuwaka te yo na ngai tokweshuwe pe te mboka na nzambe eshuwaka pe te. Amen. Tala Sodome ezika me loto azalaki na kati ye mpe azika bato bazinda na ntango ya Noe mpe na ntango wana ye mpe azinda alors mwana nzambe eshuwaka te. David tiko oza lolendo na yo wana tala Goliath akoya kobeta David alibolongwa kuna bafatigue osi bolemba bakorompi nga nazali mwana na nzambe tata na ngai eshuwaka te nga mpe mwaina eshuwe eza te. Samuel atiaki nga loboko, Samuel aza profete ya nani ya nzambe aya kowendre ngai aldeklara sur ngai nga na eshuwe liboso ya Goliath nga mwana ya baprofete. Alléluia. Esengo na bokonzi oyo basali na nzambe ya solo bacha mokonzi wana loboko. Amen. Mawa na bokonzi oyo bapasteur ya religion bazoflate bakonzi wana bayebisaka bango verité te eza bokonzi ya mawa eza bokonzi ya malheur suka nango délige. Alléluia. Nasepelaka na mwana ya Nabukadnestar avandi bomoni loboko ebimi na mire ebandi kokoma elekeli bengi bato mayele bolukelanga moto akoki koexplike ngai écriture ezoloba nini balobi te muyuda moko na kombo ya Daniel aza awa aza na kapasité na makoki ya koexplike lokola bato ya vengeance. Amen. Bakei kobenga Daniel l'homme ya discernement. Daniel aye atali écriture atali mosapi ndenge ebetaki papa Daniel aseki alors merci les lions de Shida pour révéler ngai atali roi atali kati ya motema roi alobi roi bino bakonzi ya mokili bolinga mosolo soki nayebi vérité bolinga vérité te okoya kokata nga motu est-ce que ozojire ngai ke soki nayebi vérité okoboma ngai te. Roi wana alobi je jure devant le ciel et la terre naza na besoin ya vérité mpona jere bokonzi nanga kito esengo na mokonzi oyo soki amoni ke bapa paster bazingi baokosa yali yakini bango alongoli bango mpo aluka basali ya vérité. Esengo na mokonzi oyo soki bapaster bainfluence ke boma paster wana konzi ya vérité alobi te nalingi nanga bozwa problème na nzambe te. Esengo na mokonzi wana esengo na bagénéraux wana. Amen. Koluka problème na nzambe te nde mokonzi wana alobi Daniel yebisanga yoka Daniel
majesté nazomona makambo bakomi wana elingi koloba ke mikolo ezoya bokonzi na yo ekozala léger ekosila valeur benemi bakokotela yo bokonzi na yo ekozala divisé trône na yo ekozala divisé oyoka eloko ya pasi boye mokonzi nini akosupporte yango na Afrique oyebise ke vérité ezali ke nzambe alobi boye alobi boye mwasi ne aloba mobali na ngai nzambe alobi boye alobi boye totika mwasi wana esika kolamuka mpo na nini motema esi etonda motema esi eboya nzambe. Alléluia. Amen. Daniel a expliqué roi Vandi. Alobi Daniel, merci. Je dois te récompenser la vérité oyo oyebisi ngai. Bozwe loko boy, bozwe loko boy, bozwe loko boy. Bopesa Daniel. Bapesi bozwi. Amen. Amen. Mais soki lelo, pasteur a se retrouver en exil. Pour le vivre vérité. Soki lelo, bakado bakopesa yo, ekozala blende. Na kati na ba grenade, na ba ubi, na ba char de combat, na kati ya kado. A cause ya vérité. Vérité na mokili ekokangama te, ekosila pe te po mokili eza ya Nzambe. Ndeko na ngai, ça c'est la vérité naza na kote. Et cette vérité que je te prêche, eza prière ya protection pour na bomoi na yo. Amen. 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 Attache-toi à cet esprit fort, de cette puissance. Ndeko akanga Daniel te, asala makambo akabe te. Boyi makambo akabe. Nazokende bituma na mboka wana, nazobeta bango. Moninga akaba ya lobi, biso na Israël, tumesana ko consulter Nzambe. Nazokende bitu, bakoko na biso babando consulter Nzambe. Iyo bitumbo ozoke, bawa ba prophète bazate. Alebite nazana ya ngai ba prophète ya ye. Eza ba président mokili bazate ya bango ba pasteur. Ya bango basali na Nzambe. Basi bakolopa bango bakoma ya ye. Donc, makambo kopese prophétie ya mabe exact. Or eza ruine. On a zana ya ngai déjà ba prophète bazawa. Alibi benga bango na baya, benga bango. Ale, asi azu batone na ba enveloppe ake, ça yango enveloppe. Ça ya évêque général zo, évêque tel zo, bazu ba enveloppe na ba poche. Bango. Prophétie. Alibi o roi Akab. Mokilio Isaiah yo. Israel mobimba ya nani? Roi Akab tomonio likola nzete wana ya molai o vandi ozoden. Feti na yo cette fois-ci salimi likola nzete baoba. Roi Akab ntumbo kende ki o déclasser bango nyos. Roi Akab ozongi mboka wana ko tozuye komi ya nani? Ya yo. Roi Akab tomonio zo konza na Egypte. Akab azo seka, azo denda, matame zo ya monene. Moninga na vandelo. Ah! Modèle ba profession yo. Eza flatterie. Alobi moninga. Ba prophète basili na mboko yo. Basila kate. Ya Nzambe ata bokangi bobomi basila kate. Basila kate. Alobi. Moko ka atikali. Anazo kwanza mandefo. Moko ka atikali. Mais makambo na ye nalingaka te. Bunga to lingi yango te. Nzambe ako changer. Alléluia. Ato boy ko soutenir œuvre de Dieu. Nzambe ako changer. Comment ne ko changer? Vérité ko changer. Alobi te benga yena. Batindi ba prophète na musubo ke benga ye. Comment ne za yemishi. Ba prophète basi bake ba préparer enveloppe ba pesi ya yo enveloppe yango alors biso déjà to prophétisaki boy yo landa ka biso est-ce que Nzambe sala ka bongo flatterie alors ya ese bangote ngana koloba oyo éternel akosala nini akoyebisa ngai enveloppe na bino bo garder na kozwango na suka maintenant prophétiser basuye bayiye wana akota oyeyo
Miché, au lobby, nini. Yoka Miché. Oh, bakoni. Le kumezo mananzang. Oh, ya comme ça, bien au bakoni. Roi 4. Kokene bitumba oyo. Lobby na butu na lalite. Na participa ki na réunion ya molimo. Na mona ki esprit ya Israël. Asangisi ba prophète na ba armée. Lobi nani akoselira ka po akufa. Alors ko bandana na bitumba te, bandana na nzela ya repentance. Ko bandana bitumba te, lukana no solana basali ya nani ngana ye pona biksa molimo na ye. Où est le problème? Wapi mabe bandeko? Wapi mabe? Quelqu'un qui a les yeux pour voir à Monimakam. Wapi mabe? Je vais vous dire une chose. Ata esali que ukwe ne kobo. Ok? Pas pasteur ukwe nani ne kobo. Azala mondim. Azala pasteur mosusu. Azala nani aye bisioke. Ah, na loti ukwe nani ne kobo. Koyina yete. Ye abato te. Ye pa yebi eloko te. Ye kaka mokila molimo yebisi ye. Po nzambe alingaka yo. Yango azo interdire yo eloko moko. Wapi problème okozwana mutwana. Ba pasteur rebele ba bengana bato ya vision na kati église à cause ya ba persévérer na lolango na bango na moyibi na bango. Boye busanga Miché mabeni na wasali. Yokarwa. Josaphat moni no akambo na yebsaki wapi mabe roi na ngai kokene bitumba te. Banda na repentance. Pour makila ya Naboth ezosala nini ezoka. Où est le problème? Allez, apese or wana vimbi. Bozoye, bochaye kuna. Ane zoye wana anera so denda. Anera koma ni nzambe na mokili. Ane tika biloko wana. Tika konyoko la bato. Amen. Tika konyoko la bikelamo ya nani? Chaque chose à son temps. Bata mokili balobaki mokili tourne en tour. Aner kalape ezalaki. Ekweyaki. Bande kongwanda babando benga bango ba terminator. Oyo ikovo wana. Terminator. Oui, elingelo bani. Donc soki kaka ozwi problème na Mobutu. Okuta na yangwanda. Obosani adresse na yo. Obosani ndako na yo. Parce que okutani na terminator. Oh. Est-ce que Ngwanda cause la terminator? Terminator, c'est-à-dire terminé. Nani ko terminé ba? Sabi? Est-ce que Mobutu na ba yangwanda? Ba termina ki bato nyonso bazalaki na époque Mobutu. Bakoya to bakoya te. Yangwanda. Achanga la ngage te. Aloba te ke nzambe de suka. Mais il s'appelait Terminator. Je voulais dire que na bato atango na mokili mobile. Botika le lendo ba grade bele sanza bena kati. Grade wane kosila. Lokola Mungu ana nzungu. Amen. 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 Mon frère, nyama oyo salapona. Balobi que j'ai vu l'une de ses têtes comme blessée à mort. Voyez mais sa blessure mortelle fut guérie et toute la terre était dans l'admiration derrière la bête. Azoki na lisasi azoki. Après a soigné pour pota bato nyonso baso elekela bango. Bato a makasi. Makasi na politique. Yebi ko jouer. Oyo santa. Bato nyonso. Tango Hérode azopesa meeting. Oui, babando bengena. Ce n'est pas la voix d'un homme, c'est la voix d'un Dieu. Soka ya meeting. Histoire nezo salani. Ako ronfler. Michope ko salani. Eko bim. Michope le même jour. Ndeko yo nani? Kumbono nani?
yoka makamba lobi et bato bazo sepela na bête wana et ils adorèrent les dragons parce qu'il avait donné l'autorité à la bête et ils adorèrent la bête en disant qui est semblable à la bête et qui peut combattre contre elle. Boki niveau bato bakomi bato balembi balobi bête oyo nde nzambe dragon nde nzambe po moto akolonga ye azate donc bato bakomi koadorer. C'est pourquoi na yebisa ba prophète moko ba prophétisa qui balobi que nzamba frappé ba congolais pour masoma ba congolais leki ebele. Alors bozomona tawa ke moto akoti alokota souffrance na kati ya tango na kati ya mboko loki mosala ezate. Alors ekotinda jeune na koiba na koboma na kolubanganga kisi poza mosala ya kisi. Mena nani akotisi masomo? Si moto yo a bloqué mosala, si moto a bloqué mbonga kobala ezate, jeune moment akobota ekoki akosala akobota abota te. Alors faut ba passer to kota réunion to doser to loba bon to longa masomo oyo to longa la o comme péché to longa la o comme péché. Il faut to kota réunion to bondeli nzambe to lebi bon to annuler oyo comme péché awa to bongisa bo to bon eza nzambe kat na bande ba bongisa kamaka. Mais pasteur azwika masomo nyonso ezali masomo o mbongo na mboka ezati je na kobala ndenge nini age pe ezosala nini azoke il faut abota mwana tango okoma mokolo mwana na ye akosunga ye soki abeli mwana na asunga ye na hôpital mbongo ezati bon jeune akufa boye bana bazate. Alors il faut amona basali ya vengeance pour badresser. Amen. Amen. Et il lui fit donner une bouche qui proférait des paroles arrogantes et des blasphèmes. Et il lui fit donner le pouvoir d'agir pendant 42 mois. Boyoki? Bête oyo dragon apesi bisala sala. Hein? Ce qui a solo babazomona kuna ye na ye. Bokonzi ye na ye. Ba porte-parole ye bango na bango. Mais balobi quand même que azana pouvoir il y a 42 mois. C'est-à-dire vous comprenez? Et elle ouvrit sa bouche pour proférer des blasphèmes contre Dieu. Bon, continuer tellement succès, tellement alliance, naba américain, naba européen, alobia, abandiko finga nanani, nanzambi, abandiko bomana basali ya nzambi, abandiko panza trône ya nani, ya nzambi, abandiko kota tina lié très saint. Nzoka tango moto akendaka na lié très saint, elingi kolobake akomi na su, soki bomoni moto abeti banzete akati. Ateki banzete, abomi banzete, atumbi banzete, akomo kota tumbi mai, atouché bikela munyonso. Alors alebia, bikela mukoti na simbe bon mokeli na bango, bomoni kaka bandi kokota kaka kote ya mokeli. Boye bake moto wana ke na su, général wana ke na su, roi Baudouin ke na su. Est-ce que vous me comprenez? Nzambe koluka bitumba na ite. Komekate. Okuti batu bazofinga nzambe kokota te. Okuti bazofinga mutu anga ni ya nzambe kokota te. Parce que bato wana bakomi na su. Kokota te. Amen. Amen. Bandiko finga nzambe pour blasphémer son nom et son tabernacle. Hein? A touché comme nzambe, a touché na hôtel ya nani ya nzambe, tabernacle ya nzambe. Et ceux qui habitent dans le ciel, ceux qui habitent dans le ciel sont les esprits qui ont servi Dieu, ne sont plus physiquement, mais spirituellement bazali. Okonziwana, muliliwana, et comme simba na badwa. Donc, par exemple, abandiko toucher Christ, abandiko toucher Batimba, abandiko toucher Bamolot, abandiko toucher. Donc, bato bakomi na niveau 1. Et il lui fit donner de faire la guerre aux saints. Hein? Bokonzi ya roi wana e bandiko tinda ye, mulili bandiko tinda ye abundisa na basantu. Orde kokomi ko simba basantu baliso na nzambe nde bandiko kende na su.
avion likolo carburant bandi aussi li papo moko esi eka bapine olie bima po atterrir moyen ko bima ekozala explosion. Amen. Pour le boko lingo bunda nzambe mutapesa yo ke touché akozwaka loboko na okotikala nani makolo zotambola ye mutapesa yo ke touché ale makolo nanga zonga okotambola na loketo re mokili basali tikunange silite alobi il lui fut donné de faire la guerre aux saints et de les vaincre. Donc boka mwate boyoko baba pomaki musali wana bakangaki eloko te me yango suka histoire te suka histoire ezali kopeya ya tour de Babel. Azana bokonzi autorité ya convaincre ya kokanga ya kosala kotyana baboloko ase ya mabele ya kotyana baboloko ya wapi azana pouvoir na ye eloko te. Et il lui fit donner autorité sur toute tribu. Azo nyokola bikolo nyonso. Bible prophétisa tout peuple bato nyonso nyokola bango toute langue boyoka et toute nation dozana makoto nyokola okonza mboka mobimba et tous les habitants de la terre l'adorèrent. Bata mokili balobi tokomi na su botika ye kaka avanda kaka tozana eloko kosala te botika ye kaka biso tokosila kosala ka boy nyonso ezoleka na télévision ya nzambe. Ce dont le nom n'a pas été écrit dès la fondation du monde dans le livre des vies de l'agneau qui a été immolé. Banani badoraki ye ba oyo bazana caché ya nzambe te ba oyo baponama te. C'est pourquoi bokomona ke na kati ya batemps difficile oyo bête na dragon batelemi nzambe pe azana bato na ye atelemisaka mpona koyebisa bato ke dragon wana aza pamba bokonzi wana eza na suka makasi ya bagénéraux wana tour de Babel wana ezosala nini ezopanza ba oyo bakombo ekomama te na liste ya nzambe bakoadore bête bakobanga bête de lelo soki botali na mokili bokoyeba paster nini aza ya bête paster nini aza ya nzambe pasteur nini aza ya dragon pasteur nini aza ya nani ya nzambe. Amen. Esprit ya discernement fo etambola na bato alors biso tozali ba oyo nzambe ya pona. Est-ce que okolanga na prière sikola ngai petola ngai nakoma lelo mwana na nzambe sikola ngai petola ngai nakoma lelo mwana na nzambe o Yesu tondisanga na kondima masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima nkolo o Yesu tondisanga na kondima masi ya mwana na nzambe tondisanga na kondima o Esprit tondisanga na kondima o mwana na nzambe tondisanga na kondima nkolo o tondisanga na kondima masi ya mwana na nzambe tondisanga na solo yondimaki bampasi yondimaki liwa o yondimaki bachula yo kwete na bika nkolo Yesu na kondima masi ya nzambe na nguya tondisanga na kondima yondimaki minyoko yondimaki liwao yondimaki bachula yo pwete na bika nkolo Yesu papa tondisanga na kondima masi ya nzambe na nguya tondisanga na kondima ngai moto na masumu naye nayo apetolanga yawe naye nayo ngai moto na bolembu naye nayo kolo petolanga kolo naye nayo ngai moto na kofinga bato naye nayo kolo petolanga apaye naye nayo
ngai moto na kindumba naye na yo apetolanga naye na yo ngai moto na koiba naye na yo apetolanga naye na yo oh ngai moto na badute naye na yo oh petolanga naye na yo oh ngai moto na kotonga bato naye na yo oh apetolanga naye na yo ngai moto na bolembo naye na yo apetolanga yawe naye na yo loba nzambe na nguya nyonso Nzambe na nguya nyonso loba nzambe mokeli na ngai Nzambe mokeli na ngai nzambe nguya na ngai Nzambe nguya na ngai nzambe makoki na ngai Nzambe makoki na ngai nzambe semaine oyo mobimba ya bomoi na ngai Nzambe semaine oyo mobimba ya nzambe makasi na ngai Nzambe makasi na ngai nzambe sanctification na ngai Nzambe sanctification na ngai nzambe bomoi na ngai Nzambe bomoi na ngai nzambe mokeli na ngai Nzambe mokeli na ngai nzambe esprit na ngai Nzambe esprit na ngai nzambe vengeance na ngai Nzambe vengeance na ngai nzambe ngolu na ngai Nzambe ngolu na ngai nzambe mobundi molongi na ngai Nzambe mobundi molongi na ngai nzambe elombe ya bomoi na ngai Nzambe elombe ya bomoi na ngai kumbama na bomoi na ngai kumbama na bomoi na ngai netolama na bomoi na ngai netolama na bomoi na ngai pambolama na bomoi na ngai pambolama na bomoi na ngai kumisama na bomoi na ngai kumisama na bomoi na ngai tikala nzambe na ngai tikala nzambe na ngai tikala elombe na ngai tikala elombe na ngai nzambe nkosi ya mboka na ngai Nzambe nkosi ya mboka na ngai nzambe mopanga na etumba na ngai Nzambe mopanga na etumba na ngai nzambe kondima na ngai Nzambe kondima na ngai nzambe moto mai mpe mopepe na ngai Nzambe moto mopepe na ngai nzambe moto mai mpe mopepe na ngai Nzambe moto mai mpe mopepe na ngai nzambe libende na ngai Nzambe libende na ngai makoki na ngai makoki na ngai baelonga na ngai baelonga na ngai biyano na ngai biyano na ngai nzambe pole na ngai Nzambe pole na ngai nzambe tata na ngai Nzambe tata na ngai nyonso na ngai nyonso na ngai nyonso na ngai nyonso na ngai kumbama na bomoi na ngai kumbama na bomoi na ngai nzambe nzela na ngai Nzambe anti-poison na ngai Nzambe antipoison na ngai nzambe sécurité na ngai Nzambe sécurité na ngai nzambe bilei na ngai Nzambe bilei na ngai esprit mystique na ngai esprit mystique na ngai nyonso ya ngai ezala mystique na yo nyonso ya ngai ezala mystique ezala mokano na yo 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 mokano na yo etambwisa ngai mokano na yo etambwisa ngai ebundela ngai ebundela ngai elongisa ngai elongisa ngai bomba ngai bomba ngai na motema na yo motema na yo bomba ngai na chambre na yo bomba ngai esika obombaka esika obombaka baponami na yo baponami na yo olobi awa olobi awa olobi awa olobi awa bete bête dragon dragon akolonga baponami te akolonga baponami te na ndimi na ndimi molili nyonso ya mokili oyo molili nyonso ya mokili oyo ekolonga ngai te ekolonga ngai ekolonga mboka na ngai te ekolonga mboka na ngai ekolonga bana na nzambe te ekolonga bana na ekolonga bana ya vengeance te ekolonga bana na bademarshe nyonso bademarshe nyonso baalliance nyonso baalliance nyonso ya mokili ya mokili ya baleopard ya baleopard ya baserpent ya baserpent ya baours ya baours mabele emela yango mabele emela yango moi ezikisa yango moi ezikisa yango esprit vivant esprit vivant pour cette puissance pour cette puissance zala na ngai zala na ngai na semaine oyo na semaine na mois oyo na mois oyo na année oyo na année oyo longisa ngai longisa ngai longisa libota na ngai longisa libota na ngai longisa bana ya vengeance longisa bana ya au nom de la foi au nom de la au nom de l'esprit au nom de la parole na semaine oyo na mois oyo na année oyo oyo nyonso
à côté les mains, contre un gars, contre un bokananga, contre les botananga, mystique Yanzambe, et kangaï, et emprisonné, et empoisonné, et consumé, au nom de la foi. La base nyons, ya monde ya ténèbres, et panzana, et panzana, et panzana, au nom de l'esprit. Esprit tout cette puissant, l'espoir du temps de vengeance, la force des enfants de Dieu, l'épée, confusion quand des ennemis, l'esprit est armé, chemin, la vérité et la vie, esprit est armé du feu, des eaux et des vents, esprit est armé du trône du Créateur, esprit est armé mystique de notre Père, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Tikama lobatoyoki awa epesabana no puissance, force, révélation. Tika loboko na yo et défendre cause ya Congo. Nous continuons et nous continuerons yako tombola yo, yako présenter na mokili comme étant un grand Dieu jusqu'à ce que les puissances sataniques diaboliques et fukama liboso ya kombo na yo et mokili mobimbe bayeba combien tu es un Dieu vivant na kati ya mboka Congo. Tika les dragons na bête ya mokili asa genouiller tika armée ya mabele telema ebondela biso ya moto telema ebondela biso ya moye telema ebondela biso ya étoile telema ebondela biso tika ba armée mystique na yo telema ebondela biso tika armée ba lion na yo attaquer guerre ya ba lion ya ténèbres tika armée ya ba lion na yo et paralyser ba léopard ya ténèbres tika armée ya ba lion na yo et attaquer ba dinosaures ya ténèbres et attaquer la stratégie nuance et monde ya ténèbres. L'espoir d'un peuple les alakaka na nzambe na bango kombama pambolama na pamboli bana ya vengeance na pamboli libota oyo na pamboli bana na nzambe nyonso mokili mobimba na pamboli Congo moto ya nzambe moi ya Congo na pesi ordre ya kotumba nguya nyonso ezokota na mboka oyo eza ya nzambe te ezala kisi ezala kindoki ezala poison ezala manduki ezala instrument nini auta wapi azokota na mboka oyo na likanisi ya koboma na likanisi ya kodétruire nzambe na nguya moi na yo ekonsime bapuissance nyonso moi na yo ebrile mitema nyonso ya ténèbres moi na yo etumba manduki moi na yo etumba eloko nyonso ezokota na mboka oyo na ndenge ya molili. Au nom de la foi, de l'esprit, de la parole, tout c'est puissant. Tout le monde peut te le dire. Amen. Amen. D'être là pour le monde. Amen. Amen. Qu'on la parle.